Bino na kolela lichombe biso na legume vert eleka mbisi ya kokauka na solo. Mama etala mbisi ya kokauka nzombe na legume vert. Anga legume vert. Eh! Fingaka bibemba bato bapapa bato. Mwende na vandela 5 ans. Nokalinga makemba. Et puis nakolia yango na soso ya wiliki. Soso ya wiliki ah lichombe so ozalaki en vie. Moi bilo mama no yanga banolia mpo mabele ebima malheureusement ke ya mokonzi akangi yo kacho legume vert nzamba lola ya mai mai sikoyo boye omelisa mabele nzomba lola kabala yango okosha senti la baka Blandine Omari la présidente internationale tanti Lili complice omoni koza te nga mo makusa e eh, makemba e eh, makemba ezobela kitoko sariana ozanga mpe tata bon totioka olangi sariana olangi so ozalaki na bomoi nzambe tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe zema liboso babala wana 14 zema liboso mwana akufela wana libumu sikoyo ya mibale docteur abi yo okokokisa mwana okokokisa 9 mwana libumu te donc elakisi nini yo eh? oza mwana popi to oza desa bafille eh? yo loba yo okunda mwana wapi bayana nga bayana wana je crois basoli yo mabele na gombe mpo na sariana azanga tata sariana olangi bakunde na gombe mpo so egombe te okofingama kitoko Eh, ba commentaire wana na mambolo bakuta ekota te eleka te. Makemba Sariana, tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo okufa libumu eh. Ndenge okufa, ndenge oza mwana malamu okufi na libumu yango olia makemba Sariana. Bino na kolela lichombe biso na legume vert eleka mbisi ya kokauka na solo. Mama etala mbisi ya kokauka nzombe na legume vert. Anga ah, legume vert. Eh. Fingaka bibemba bato bapapa bato mwende na vandela yo 5 ans nokalinga makemba epuis nakolia yango na soso ya wiliki soso ya wiliki ah lichombe so ozalaki en vie moi bilo mama no yanga banolia mpo mabele ebima malheureusement ke ya mokonzi akangi yo kacho legume vert nzamba lola ya mai mai sikoyo boye omelisa mabele zomba lola kabala yango okosha senti la baka Blandine Omari la présidente internationale tanti Lili complice omoni koza te nga mo makusa E makemba e makemba ezobela kitoko sariana ozanga mpe tata bon totioka olangi sariana olangi so ozalaki na bomoi nzambe tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe zema liboso babala wana 14 zema liboso mwana akufela wana libumu sikoyo ya mibale docteur abi yo okokokisa mwana okokokisa 9 mwana libumu te donc elakisi nini yo eh? oza mwana popi to oza desa bafille eh? yo loba yo okunda mwana wapi bayana nga bayana wana je crois basoli yo mabele na gombe mpo na sariana azanga tata sariana olangi bakunde na gombe mpo so egombe te okofingama kitoko eh, bacommentaire wana na mambolo bakuta ekota te eleka te makemba sariana tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo okufa libumu eh? ndenge okufa ndenge oza mwana malamu okufi na libumu yango olia makemba saria bino na kolela lichombe biso na legume vert eleka mbisi ya kokauka na solo mama etala mbisi ya kokauka nzombe na legume vert anga ah, legume vert e eh, fingaka bibemba bato bapapa bato mwende na vandela yo 5 ans nokalinga makemba epuis nakolia yango na soso ya wiliki soso ya wiliki ah lichombe so ozalaki en vie moi bilo mama no yanga banolia mpo mabele ebima malheureusement ke ya mokonzi akangi yo kacho legume vert nzamba lola ya mai mai sikoyo boye omelisa mabele Zombalula kabala yango okosha senti la baka Blandine Omari la présidente internationale tanti Lili complice omoni koza te nga mo makusa. E makemba e makemba ezobela kitoko. Sariana ozanga mpe tata bon, totioka olangi. Sariana olangi, so ozalaki na bomoi Nzambe, tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe zema liboso babala wana 14, zema liboso mwana akufela wana libumu. Sikoyo ya mibale, docteur abi yo okokokisa mwana, okokokisa 9 mwana libumu te. Donc elakisi nini yo? Eh, oza mwana popi to oza desa bafille? Eh, yo loba, yo okunda mwana wapi? Bayana nga bayana wana, je crois basoli yo mabele na Gombe mpo na Sariana azanga tata. Sariana olangi, bakunde na Gombe mpo so egombe te, okofingama kitoko. Eh, bacommentaire wana na mambolo bakuta ekota te, eleka te. Makemba Sariana, tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo, okufa ya libumu. Eh, ndenge okufa, ndenge oza mwana malamu, okufi na libumu yango na olia makemba. Sariana bino na kolela lichombe, biso na légume vert eleka mbisi ya kokauka na solo. Mama etala mbisi ya kokauka, nzombe na légume vert. Anga légume vert e fingaka bibemba bato, bapapa bato mwende navandela o 5 ans nokalinga makemba et puis nakolia yango na soso ya wiliki, soso ya wiliki. Ah, lichombe, so ozalaki en vie, moyebilo mama no yanga banolia mpo mabele ebima. Malheureusement ke ya mokonzi akangi yo kacho. Légume vert, nzamba lola ya mai mai. Sikoyo boye omelisa mabele nzomba lola kabalanga okosha senti la baka. Blandine Omari, la présidente internationale. Tanti Lili complice. Omoni koza tenga mo makusa. E makemba e makemba ezobela kitoko. Sariana ozanga mpe tata bon, totioka olangi. Sariana olangi, so ozalaki na bomoi Nzambe, tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe zema liboso babala wana 14, zema liboso mwana akufela wana libumu. Sikoyo ya mibale, docteur abi yo okokokisa mwana, okokokisa 9 mwana libumu te. Donc elakisi nini yo? Eh, oza mwana popi to oza desa bafille? Eh, yo loba, yo okunda mwana wapi? Bayana nga bayana wana, je crois basoli yo mabele na Gombe mpo na Sariana azanga tata. Sariana olangi, bakunde na Gombe mpo so egombe te, okofingama kitoko. Eh, bacommentaire wana na mambolo bakuta ekota te, eleka te. Makemba Sariana, tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo, okufa ya libumu. Eh, ndenge okufa, ndenge oza mwana malamu, okufi na libumu yango na olia makemba. Sariana bino na kolela lichombe, biso na légume vert eleka mbisi ya kokauka na solo. Mama etala mbisi ya kokauka, nzombe na légume vert. Anga légume vert e fingaka bibemba bato, bapapa bato mwende navandela o 5 ans nokalinga makemba et puis nakolia yango na soso ya wiliki, soso ya wiliki. Ah, lichombe, so ozalaki en vie, moyebilo mama no yanga banolia mpo mabele ebima. Malheureusement ke ya mokonzi akangi yo kacho. Légume vert, nzamba lola ya mai mai. Sikoyo boye omelisa mabele nzomba lola kabalanga okosha senti la baka. Blandine Omari, la présidente internationale. Tanti Lili complice. Omoni koza tenga mo makusa. E makemba e makemba ezobela kitoko. Sariana ozanga mpe tata bon, totioka olangi. Sariana olangi, so ozalaki na bomoi Nzambe, tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe zema liboso babala wana 14, zema liboso mwana akufela wana libumu. Sikoyo ya mibale, docteur abi yo okokokisa mwana, okokokisa 9 mwana libumu te. Donc elakisi nini yo? Eh, oza mwana popi to oza desa bafille? Eh, yo loba, yo okunda mwana wapi? Bayana nga bayana wana, je crois basoli yo mabele na Gombe mpo na Sariana azanga tata. Sariana olangi, bakunde na Gombe mpo so egombe te, okofingama kitoko. Eh, bacommentaire wana na mambolo bakuta ekota te, eleka te. Makemba Sariana, tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo, okufa ya libumu. Eh, ndenge okufa, ndenge oza mwana malamu, okufi na libumu yango na olia makemba. Sariana. E makemba e makemba ezobela kitoko. Sariana, ozanga mpe tata. Bon, totioka olangi. Sariana olangi, so ozalaki na bomoi, Nzambe, tala otiki makemba mwana seti mwa lichombe. Zema liboso babala wana 14, zema liboso mwana akufela wana libumu. Sikoyo ya mibale, docteur abi yo okokokisa mwana, okokokisa 9 mwana libumu te. Donc elakisi nini yo? Eh? Oza mwana popi to oza desa bafille? Eh? Yo loba, yo okunda mwana wapi? Bayana nga bayana wana, je crois basoli yo mabele na Gombe mpo na Sariana azanga tata. Sariana olangi, bakunde na Gombe mpo so egombe te, okofingama kitoko. Eh, bacommentaire wana na mambolo bakute ekota te, eleka te. Makemba Sariana tolia mpo nde obotama eseti mwa lichombo, okufa ya libumu. Eh? Ndenge okufa, ndenge oza mwana malamu, okufi na libumu, yango na olia makemba Sariana.